Maître marocain, Bambo Tebele, papa ya Toussaint na phénomène Ekili. Donc papa na bango azali camarade ya Kapley. Babibo s'abonner na Mardoché 4. Yenda zalaki arbitre na biso. Kapley avandaki musika na table de jury. Nga na bundaki 2 personnes ngai contre Avimba na 4. Babibo s'abonner na Mardoché 4. Pour kanga ba pesa nga choc pona bunda championnat du Congo te. Babibo s'abonner na Mardoché 4. Nga force na tindelinga na beta mutu. Pona matanga imoko. Na beta na bango mibale. Na beta Zena na Misima. Déjà na ba défaut. Na beta Zena na Misima. Or kati eza box teza judote kati na ko matala gangi ha muta. Babibo s'abonner na Mardoché 4. Na bunda na bisa mais 3 fois. Bata moi baza na beta mbala moko ya beta mbala moko to sala nyeli moko. Na lupangu na bango. Wo. Na bunda na 3 fois. Bunda na 3 fois. Qu'est-ce que tu as été alobakati? Babibo s'abonner na Mardoché 4. Oh répondre non. Na si na gagner na obeta yi. Obeta na. Anguluma. Yo kasi mulayi wana na ring e comme mukuse. Ah, batamilayi kuna bunda na bona beta bango bongo ye. Ndeti batunya mulayi obeta pour le boko kokate. Ah. Babibo s'abonner na Mardoché 4. Obeta kasi. Babibo s'abonner na Mardoché 4. Roi Sibolite. Na te yazali de Kinshasa. D'ailleurs les Sibolite. Nga nazali du Congo. Nazalaka champion du Congo. Babibo s'abonner na Mardoché 4. Tata mpo ndata champion ya Congo central. Si to bito kita na Nord Kivu. Toza na Bikemp. Bikemp Aza champion. Bikemp aza champion ya Nord Kivu. Nga aza di Congo. Mais fona yeba masozo de kanamboka nanga. Mais fona yeba kati na yeba intel. Si to gena mbuji mai to moni chuma akumai. E nani? Chuchu Sida aza champion. Kota fétiche. Où éléphant? Éléphant azali a gagné kinde dingwe. Yaza champion. Ah champion. Babibo s'abonner na Mardoché 4. Na mona nga sentir nete baba ka champion ni. Tenga na otuna bi. Ça selon di Congo ndenge nazo tambusa nini drone nanga ya ki champion nazo pesa yo ba champion oyo to yebi pour le moment ba champion. Et on appelle la tourni éléphant za champion T. Aza champion T. Yazali président ya Barasta. Babibo s'abonner na Mardoché 4. Sala ka plete mutalenge la yo pose à sentir. Ah, atako tu maya omela sombela nenga te. Nazo na makasi nanga moko. Kapla sombela ata mai. Ata mai ya 500 fois ke ndengo suis sentir ima yango omela. Asomela nenga te. Non? Babibo s'abonner na Mardoché 4. Barobi, abonnez-vous massivement à Mardoché Catch TV. Mardoché Catch TV. Nde makambo. Bon monde ba miracle. Ya ba katia na biso congolais. Babi awa nde kisi. Mardoché Catch TV. Et s'abonner. Yama ya perdre. Moto. Et voilà, mbote la babone surtout bolanda chaîne bino Mardoché Catch TV officiel on la boaka. Na pona nga kozala au milieu du village pona sala musala kitoko. Elongo na ingénieur mbo na sima ya caméra mon petit ya air nyonso ya ngonga nyonso. Yo linyo sala Mardoché bolamo Mardoché azana ewana. Donc na mikitisa na nga lokola kwanga tala place basala ka kwanga. Mais tala place balia ka kwanga. Honoré Pantote 12 mbote na place aux alliés Mouto à Salelaki Mardoché Koli Yakafumbe Talaba matériel na drone ezo pumbwecha ou lokola Yesu Christ na likola loba ce qui to kumisi ete mabanga ekobongo leko kumela epe ba avion na ba drone ekocha ou ezo kumisa e to pona na biso kozalo milieu du village. Nzambe vraiment azwa lokumu nzambe azobatela biso azopesa biso vraiment souffle de vie na pesa mbote na ngepa ya minyo garçon Serge Géré mbote na place ozali na pesa mbote koto ya papa Nicolas Mikumi na niveau ya Londres mbote na place ozali papa Nicolas papa Monique Liverpool mbote na place ozali ya Fredi Ngoma le kutimbe mukolo koja motema mama Nadia mbote na place ozali to pona na biso kozala au milieu du village pona to sala vraiment
musala kitoko na bosembo mon boss Abedashu mona pengambo yo boss Abedashu mona pengambo ya sport mona pengambo ya ba journaliste ya sport ya ngambo ya catch ekosala biso mwa bien combat penze organiser boyeko nana organiser ngo Abedashu a tête nango nani Mardoché Kete koti partout, Zoué koti mboka partout. Papa Viki Machiro mbote na place ozali, Andi Bola mbote na yo, Papa Fafara mbote na yo, émission na biso ya lelo. Ta liste comment moula liste vert na koma ngo boyango mi pesa batu ba jaloux, beaucoup fon attention. Émission lelo na yembele bino la reine Shakira na yambaye kala penza va libale kufa. Na yambaye penza kala ti libale kufi libala lisusu ye. Naza vraiment na la reine Shakira na plateau na ngapa parola kitoko mbote na peu place ozali kuku nyungu elle chante de Kimbateke mbote na yo Eric Tola de Belgique mbote na peu place ozali Papa Billy Machiro mbote na place ozali mbo soza déjà prêt fongole la ngachana invité na la reine Shakira babenga ka Katale à la famille d'Imboma Papa Maurice na niveau ya États-Unis d'Amérique Maman Magiga la Gigiston la donna Maman na Chancel Mbiye bafeti yango na rolia na ndakwa nani na komela na ndakwa nani na ese yibino na zana la reine Shakira na mbaye kala bonjour la reine. Bonjour Mardoché. Bonne santé. Santé kandingo mona kitoko. Boy libala sika. Ah. Libala sika bomono on a bileliti. Non na balite. Ah, depuis libala kufa na to balite au mona na bileli. Ngana pona kozala au milieu du village pona kota nanga partout et lo bana ngo honorer pantote $1200 non na balite mais na za mobalo akengela ngai pona na mwasi. Ah, yo za ba sentinelle. O bana ba sentinelle. Eh, mobalo akengela ngai zali. O kalate bomono tia la reine Shakira lo pété. Tout na ngina sa bolingo internet te na ngina sa bolingo moko te. Mobala la reine Shakira na internet na ba YouTube te. Na lingi moko na ko présenter mobile na ngana internet mututu amona sauf que la reine Shakira rose à la liberté. Nous avons quelqu'un qui a battu la reine Shakira, qui a sommé la reine Shakira mafuta, qui a sommé la reine Shakira bilamba, qui a joué la reine Shakira ndako kitoko boye. Donc la reine Shakira zana muto yo battu la kai muto azala nae. La reine Shakira zana muto a battu la kai na pas la reine Shakira na zuma ya omela. Moi ça publicité zate ba futa ngelo rote na maya mo. Ça là déjà. Te na bombi yango ye mona na kute ba futa ngelo rote. To démarrer na profondeur émission na biso la reine Shakira. Ba fan nyos balobi. Luke la biso non la reine. Biso to pona ko zalo milieu du village. Likambo na mutute. Ba obi depo fanda na sentier. Et puis j'espère que Hollanda émission moko baibisanga sentiro ezana ngo ni di Congo et pas catcher moraza pe champion à niveau ya camp na bi ko benga nga sirango lo baka fort abake sentiro baibi angote. OK, sentiro na élastique. OK. Ah. Élastique tam susa yeba inde ko lo bate. So ko lo ba bongo bon, nyeti élastique. Aza soki champion ya banani ba policier. Ana ceinture nga yebite nga ba championnat tango ebundama nazaki na wana naza na temple du soleil nazaki na bakatia nyonso temple du soleil na Mwanda wana zaka na temple du soleil to bakatia to temple du soleil na Mwanda championnat ebundami nga na ko koma le jour ya finale ya championnat de Kinshasa. Président Faki Djongo ko battre Shakira était que champion du Congo était que détenteur ya basi il faut bunda combat nde ko mala bundaki ce qui Frank Djongo andimi Shakira qui est champion du Congo ce qui Cornel Chako ayebi que Shakira est champion du Congo ce qui yemoko Charles Schumann na niveau ya Belgique oyo ayebi maison ya ba ceinture oyo akendaka ko yeba ba champion nyasa bazana Afrique oyo akengela ka Afrique na niveau ya Europe. Charles Schumann ayebi que Shakira est champion du Congo et bon mutuloko élastique ce que zo reconnaître était nyeti nga Shakira ko salangani bato ya malunga bayebi bato ya malunga te su bayebi te pa ngé salangani non élastique amuta malunga te amaza muta malunga te pone akolo ba que ceinture oza ya mama nanga to ya tata nanga entraîneur Douglas pa amuta malunga te oh mais soit entraîneur Douglas lo babonga comme sanga pour ne pas connaître zaki na fédération te de la risque est pas pour malonga te et n'importe qui wana zaki na fédération te pour bateau bazaki zaki mama Fatou Charles Schumann mwimba Texas que ton âme repose en paix azalaki Dete Tyson azalaki Cornel Chako azalaki et tozalaki na président nani wa koma na lit
azalaki Kasa te pas ça azalaka mazaka président époque na mtaki président azalaki comment est-ce qu'on a dit président nani comme ko ya tout ça émission bazalaki bon tant championnat bundami et ça championnat ça maki na famille na bisoté et ça na école té na classe té et ça na catch ngakutu nazalaka na mwanda na ba combat ya Miss Deri ba benga ke championnat ba te wana kendaka ngai bidenda moindo champion local maboko ya Nzambe comme journaliste na princesse le loza mwana ngai princesse Isabelle donc tokendaka biso 5 donc championnat wana tangu ba benginga na ekozonga na kuti championnat ezobundama to banya entraînement mama Fatou azalaka témoin que tona repose un peu de susu azalaka témoin bato fédération bazalaka wana bon yo soko lobi ke oyebi yango te to zalaki te c'est que zalaki te tamsu te na lobi tamsu era na ye union surtout ba yebi ba bata malonga te obanga na bi batu neti mtoko élastique ye okolo bake ayebi ceinture te ata non na niveau ya tante champion ku de Kinshasa pamba zate azana niveau pembe na te alinzaka nanga te bongo kambasi bolite pa baka yebi yango ye paza munda malonga te ye lo baka yebi yango wa bango tendeni angulu makuta baki bilo amike pe te oh comment expliquer bon ndimaka ceinture ya masculine ya féminine bon ndimango te bana yebisa angulu mangate ba ndima peut-être nazoba na cette émission non loba yo mo yebi nda yela ga angulu makolo ba te pose colonel Chako il est égal à colonel Chako tant colonel Chako azalaki c'est angulu ma pas azalaki ya lobia abayaka ne mutema passe bakanza ba soda nde ba obima ba champion lokwa minisi mata kozwa bakanza kita mtu zena kozwa bakanza ki afimba na kata kozwa ba mona be civil mo bo individu azwi na match oh bayebaki te ki bazalaki balinga kiti balinga mpo bazokisanga pota mpona bunda te bazokisanga pota mpona bunda te bamonanga na ya na bunda o mwasa tembela femme divergence okomo matanga mafuta nga na mpona kozala au milieu du village mpo naloba vérité lelo nayeka kopanza teke lelo vraiment naye kopanza teke ya Fredi Ngoma le coutumier boyoka niveau à ceinture oyo honoré pantote $1200 eloko pamba bafeti nayebi ke bapapa na nga nyonso bapartenaire tout bakosala nga nazala bapapa Nicolas bapapa Monique Liverpool bato natikala na bango na panza teke naza mpona baquestion yo mpe na ngambo no opreparaki opreparaki meke mpe koyebisa nga nabima na otranche na ozonga après est-ce okoki koyeba maître Kaple eh bien azana baza ba ancien catcheur na minute azali entraîneur national na équipe nationale aza entraîneur Kaple oui aza entraîneur équipe nationale oui aza entraîneur en équipe nationale ya ba catcheur tango zo sentir na époque ya nazala nani eloko te donc tant nazwaka ceinture nga nazwi ceinture naza na club tout va changer et pas edingo nazwa ceinture kuna parce que nga natuni kaka tango ozoka ceinture ye na tire ozoka ceinture wana nayebi ke yo koma rouge pardon komona nga zena nazo raisonner malembe otu nanga question nazo raisonner époque pleine époque wana azalaki azalaka na kati ya ba fédération na kati ya ba tante bon azalaka ba entraîneur ba DT ba entraîneur na kati ya fédération bien na compte ya ligue ya ville ya Kinshasa bien na kati ya ville fédérale donc azalaki bongo na pona kozala au milieu du village wana loba obese bosolo na kota partout yango nga na pona azalaki entraîneur kando lobeli wa mageto na fédération na ebité nga loba makambo na yebi net makambo na ebité na loba te net yi po yi depuis nga na koma catcher na kuté na ba fédération na ba nini pour cap dans l'époque là maître marocain Bambote Belé papa ya Toussaint na phénomène ekili donc papa na bango azali camarade ya Capley comprendre ya baza ba minde nga na yebeli bien joué OK na yebe na bongo bonne idée yebi Panther aza camarade na ye Capley camarade na ye super ma camarade ex mobali nao te mobali na ngate nga na ekolobela ba mibali te ana ekolobela mingi sport tozotala yo moko lobi papa ya bana papa bana za voilà OK ça papa ya bana papa bana azalaki ami ya ba papa bana te ba papa te azalaki ami ya papa ya bana na tiende bana na pluriel c'est bon ami ya ba papa bana Capley to continuer
Tomate mafuta mako mata putu mako tikala. OK. Ah c'est gâteau aussi bon. Mardoché na émission ya polémique té na époque wana na yebi ke basala ki baninga na époque wana po yena no cap lay cap hélico api petit pe ya papa ya bana mettre marocain azape petit na super angoulma azape petit na d'été chaudan showman petit na tozui bon après ancien catcher aza catcher wa yebani kili jembo marocain et kili jembo marocain aza na lingwa la oui atika kachi abundaka aza na écurie ya catch américain ou bengaka ba dete mutombo papa mbote nao na ose l'appel nao na époque on ezala ki bongo OK ça va simple catch simple na uti na ba box nanga na catch na zaki précis pour na zaka na bima na style ba technicien ali na ko koma féticheur bon mingi ata ozomona komba nanga na sela mingi technique fétiche après. Donc c'est ça. Et voilà na pona ko zalo milieu du village na melamai na kitisa mwa motema o la reine Shakira yambinga na mai na ebite ko kauka irozanga te. Na lo ba monter ko kauka opesa kana émission. Yezo zana bommo mais ngogwa whisky. La reine Shakira nangisko na tsindika mutuka. Ingénieur Mbo ça va una? Nangina tsindika mutuka. C'est bon. Naza. Est-ce relation ni ozala ngoyo na kapila siko na minito? Ngane tozaka na relation ya naza athlète na ye. Aza maître na nganga naza athlète na ye. Aza supérieur na ngaza papa na nga na milieu ya catch. Nga nazali élève par rapport na ye. Na niveau ya catch ya msala soda tozaka na ba lourd na ba miniature. Nga nazali miniature ye azali lourd. Ah OK. En plus l'équipe nationale azali entraîneur na nga. Bosololara. Mais oui, toi le problème t'es, tu solara bien. Pas problème t'es. Oui. Pourquoi on a vu au Kozala ba reconnaissance hein? Pour moi c'est pourquoi les Kozala ngoté. Oh. À travers Caplet. Oh, tout ça problème na Caplet. Bombo t'es na évité, c'est problème pas bien. Mais oui, na évité, ngaza problème na Caplet. Oui, ngana ka songi munene. Mais oui. Tika samba. Mais loba so ki pas maison yebisinga na peso ba réponse. Naza pona ba réponse. Ariska Masasi na kankokolo. Pona défendre yo ozwa sentir wana. Pona ponela yo bitumbo ozwa sentir wana. Seka. Non, il fallait tout nanga mutuna boye. La reine Shakira histoire à sentir. Te na lingaki ba fani nyoso tu ba otala biso. Mise fongwa ma balamuka balanda. Asala ki on a relation pona ozala ki ex ya camarade na ye. Abi oui, moi c'est camarade na ye pe azala championne. Ba bengela championne. Iya azala ki arbitre na komba wana. A défendre yo. Azala ki arbitre. Tengate. Tena tunika azala ki arbitre. Ngana lo bakali lo na yebi. Ko ba défendre ozo sentir mais lelo o balukela ye. Te combien azala deux personnes Nicolas Ring. Ngala bunda na vimba. Arbitre azala ki ya soda nani. Viens na nani. Aussi ça. Nani yo nani. Kombe goya aza soda aza policier aza officier yenda zalaki arbitre na biso kaple avandaki musika na table de jury nga na bundaki deux personnes ngai contre avimba na kati sikoyo kaple a défendaki nga na zwa sentir ndeni apesa nga bakisi kasi photo solo la normalement vérité eloko ya kaka na sima succès eloko likolo ba ko mona to mona ima dossier mais a féticheur qui na dérogation mo bimbeza ki wana. Tena tunya za féticheur. A féticheur. Yo ebat. Oh, menga ne big Caplet a sa féticheur. Te batale ramunda kati. A risquer masasi. Pona yo. Oh, mais pour ni Bobima ina fenêtre na kanko kolokuna. Non, bateau na bima na bango baza pe ba biso ba libanda émission ba. Masa c'est beta na sima. Wana ngana. Masa c'est beta. Mais yo tu na ngai zalaki ndenge nini? Tam so yo explication na bango faut ka explication na ngai na za so. Championnat de ville à Kinshasa to bundi yango na ngondo ngombe matadi na bumbu ngombe matadi na selembao to bundi Shakira contre Miss Marti contre Zena Kaple yo kande ba wanga mama solo nyoso biso misatu na biso misatu to bundaki Shakira abimi bango mibale ba soda
bakatiere ya ba ya nani ya connaître quoi za ki Miss Mart na Zena bayokani bango mibale baza bakatiere ya ba super anguluma ndenge lobi bayokani bango mibale babeta ngai batomboli ngai babeti ngai comprendre babeti ngai babeni tobengaka prise mobuza ka tete tant babeti prise nani bango mibale il fallait moko pe mapeka champion babunda boye babetani ba corde à linge na ba poitrine na kati ba poitrine na bango na ebité o bomba yoka nga na temba batangela biso nyonso 10 po bakata komba na 8e coup de sifflet la reine Shakira telemi batanga 10 bango mbali batika na se ngai na lamuka alendo zwa ceinture na zwi ceinture ya vila Kinshasa tangu na zwi ceinture ozo ngone na tombete na bimi champion na beti bango mibale nga na bimi champion ozo na tombete kasi eza nini bango pe batombolenga bo so baganya kinga ndenge ba beta kinga colonne na sebongo so bango baganya kinga ke ke baganya kinga so ba nini ba ko gagner nyonso na sport eza ko gagner nyonso na sport ata mutu ba paso libumu baganye ata mutu ba beti likofi akoyi baganye ata mutu ba lingi makolo baganye ko gagner nyonso ba ko beto pe mouvement ba chom ko na c'est 1 2 3 baganye yo bango baza suke na gagner bango ba pesa nga ceinture ba pesinga na médaille et pas ya te za bongo te yo fo yo kangai na za siko yo kaki bango moyo ki bien na yo avu na gagner bango tant na gagner bango eleki une semaine chunga na chunga e bengisinga anniversaire na bango 5e anniversaire na bango chunga ya nani ya président super na peut-être une dans ce président ba époque on a président super mutabengisa ngai na anaconda na te na minute oyenda za mais na tangu wana mutabengisa kingeza ki super anguluma na yeko bunda komba papa de bastro abetanga so de chasser na lokolo nazwaka choc na lokolo na bike boye bibino nyonso elianga ba 3 mois na otambola te ne bemba dibaya na foxa prière na matel kola ringi bien tengu na ngana bunne bembe ya mettre libaya na mbinza bana mbinza bayebi na bunda likolo tengu na bunda pe boye na gagner et koleka bepsi biso ke championnat du Congo eza lokola dimanche jeudi DT Tyson quelques bakatia ba ke pa na futi na kianza na ngaba ba eko zwanga no pindakai oui noko moko frère moko ya pindakai auchi poto aye na style wana ezo senga bakatia pe fo babunda ngabi to na komba dimanche ba wala bi non combat dimanche nenga zana ezana ngo mais wana yaka komba moko bosaka exhibition ba ponelinga kweki ata na club Kasavubu mtabuka nga likolo de basto na club Kasavubu kweki pe ya club Kasavubu ba mukuse to bandi ko bunda papa mata 3e corde abetelanga rouleau beta na longwa musuni o nyonso elongwa boy ekwe inase musuni longwa ekweya bato bazwinga bakenanga na nini l'hôpital et comme dimanche jour ya finale ya championnat du Congo dame bato bayebaki ke la reine Shakira ana choc na lokolo la reine Shakira asa na problème na loboko bato bebeka loboko ebukani ndone loboko na sokaka la reine Shakira akobunda te po asa na choc na loboko ozo comprendre papa Mardoché nangi oyoka information bien pour non lobaka ngoli souti tozoka OK la reine Shakira akobunda te la reine Shakira akobunda te po anini on bobo public pe tondi babi na obunda te anemo mbu na banjo ya na bana nga ba théâtre ba nini nesi bango na ke kobunda mangobo to ye te naza na groupe théâtral nanga naza acteur po nazali champion du Congo naza acteur soko bengi mangobo soko benga pe nani oyo Roda Rossi mangobo po pas ça ba film ngana obina mangobo non carrière ya sportif ezali film un vrai sportif carrière na ye ya fin soka tigre sport il fait ça la film pe na katia ya auto sala ka toko sala pe na film OK to continue la reine Shakira na bundi toke na kankokolo finale ya championnat bayebi ke Shakira la reine azana pota na loboko moya bunda championnat ezate na zokaka jeudi championnat dimanche na ye na mona boye na moni kaski aya tuninga la reine Shakira en forme na bi en forme oko défendre des titres na bi mais oui ngane na za en titre pour ngane na ucho gagner Miss Mart na Zena mutu natika na bunda na ezali libola na entraînement kimaki il fallait na bunda siko na avimba na kati babi
mais na moni ba changer classement ba bunda na Miss Mars na comprendre malement que ça j'ai débat sur le club Kasavubu abukinga lokolo quoi qui abukinga loboko calcul na bango ya club Kasavubu j'ai et salami na club Kasavubu ke babuka nga ba pesa nga choc pona bunda championnat du Congo te on se comprendre on non lo ba pona lo ba kango lisu na be émission te na yako se défendre na matina ring na pota nanga na musika na moni ba matisi Miss Mars et pourtant na jeu de 3 hier longwa ki na zena yako kai ko mata na ring te ba moni ba matisi Miss Mars na moni Miss Mars sili ki ba tu peux arbitre ebisa nini na ebite ye mtaza akoye ba ke ba ebisa nga bo selon ngal batu ba c'est non Shakira ye moko kolo titre za akobunda championnat yo moyo bunda ezate olongwaka na championnat de Kinshasa Miss Mata tomoki contre ba jury o ba ebisa ke moyen ye abunda ezate po alongwaka na championnat du Congo na de Kinshasa to bunda ka biso misatu bango na zena ba polaki balongwaki Shakira akodefendre lokwa ya gagnaki na ebite ba boxer ba judoka ba hotel émission oyo na ebite suna solo ba ya kotengama batu ba poli na de Kinshasa ba bunda di Congo ndenge nini est abunda ngo suta abunda kite abunda kate ba kitisi weke muda sala abunda bongo te la te na expliquer yo non expliquer OK na vérité non la vérité ba kitisi Miss Mart tomoki afinga meme Shaolin relation papa ban afinga batu nyonso mais mobali na epe kapeli asa relation marocain te mobali ya Miss Mart asa pe relation même ye moko Miss Mart a relation relation papa bana te relation te batala ya à vous OK nakolo ba kesu batala ki bon likolo ya ringi kaple ya katela nga force na tindelinga na beta mutu pona matanga imoko na beta na bango mibale na beta zena na Miss Mart déjà na ba défaut na beta zena na Miss Mart or kati eza box te za judo te kati na ko matala gangi ha mutakwei yo ganga Miss Mart na kwei kanda kuba bongo kati eza judo te kanda kuba bongo na beta e combien de fois yo zale keseke na beta e combien de fois yo zale keseke na beta e combien de fois mwanda ya kuba de boko kubeza problème ba protéger yo beaucoup besoin na problème mais ce que siko point ni yo ondimaka kaplete na eloko asalela yo so non di on a staff les staff azalaki arbitre te on dit ma entraîneur Shaolin mutayaki na ba ceinture na kondima président na ngai colonel Chako na kondima Frank Jongo na kondima era na Frank Jongo azaki te a déposaki toaki na président bazalaki na ndimi bango na ndimi kutu mama Fato akufa kaple azalaki entraîneur national non na côté une équipe nationale te na kota kinanu na équipe nationalité non na kota équipe nationalité mutako na équipe nationalité nani ba équipe nationale ba obundelanga ngala matana ringi na avimba na kati contre Shakira contre arbitre kaple ba wangani yo bebi Miss Mart atomoka tang baboye amata ba kaple bebi se yoko mata te po opolaki mutozo bunda kombe zali Shakira na avimba na kati so babiki sawa oh babiki sawa nani. Et voilà, Kaple, merci beaucoup au Big la reine Shakira. Avant na ceinture ndasia marango. Oh, mais na sia marango po ba yebika na beta bango. Na dekin ça bo beta mi bona di Congo banga bakoka. Ba tem so match à 3 na beti 2 personnes. Et bon on a moko banga bakoka. Ba yebi ba beta na combien de fois. Yebsanga na scène. Mabe na ngani. Kolo ba vérité. Kaple, merci na beaucoup ndongo protéger la biso. Moi ça kitoko bo la reine Shakira aza na ceinture fa na ndaku et de koraba mama bo kilo ba tchake ba bitumba makasi te. Merci beaucoup. La reine Shakira. Kachara mukie na catch azalate. Kachara ya mukie na catch azalate mukolo basali o cérémonie et que obimi kachera. Les jours où nous a kachera. Ozala ba miracle belo ko sala tam songa pe na salate. OK. Et la kachera mote ke bazwa Shakira kachera le menzi kachera nini alemba. O azala cérémonie te botam suzu ngala lia mama te tam su ya lia mama na ye. Aroya ko sala ba jeli kola ringi ponga na gagner. La reine Shakira kachara muki azate ya munene azate siko so kachara muki azate ndebolo ba kachara muki azate donc tokolo ba ke Goldberg pe ba che Goldberg na mwa banzi lobi yebisa nga penza ke uya yepa abeti ne pe Goldberg nani toki na Amérique ngam kolo na omi ba kachara américain soki Goldberg azala serment o ba kachara bazwaka ba pe bazwaka. Oh, et bon, bakachera américain to ka baba millionnaire. Et bon non linga sana musala ki millionnaire te. Po ni te ba américain ni on so mi bali ba ko bakachera te.
Si ba komate po bayebi ke za limite ti. Ya ba cérémonie na ba o ba sala ka ba mo bayebi yango. So yi Golbert aza sermenté, Katia wana ba bimisi lobi aza sermenté, yeba ke ba obunda. Golbert pa akoki ko pola, Katia wana pa gagné. To mona ngo, bo Golbert ba Katia nyeso o ye aganyaka na Katia menge. Nani? Chobo. Na pola te poigna Katia. A Katia so ka préparer ko le kangai, a ganinga. Ah, tokimana wapi? Bokimana kutu. Wapi? Bokimana kutu. Na toni kasina wapi te? Na za na livre. Tozo swana te. Tokende na bakomba mbisa mai na makala. Et si je me trompe pas, bakomba ya zombie de Kisangani ndeko ya mbisa mai. Oyo ezalaki na couloir na bango. Oyo bomataki yo na satellite diable boando sala théâtre na bino ya komekana. Oyo kwesa satellite diable ezali prévu bo bunda yo na chobo nganga. Na la kimisa chobo. Boyoka na ide ya bino mbale. Ah, toyoka nende nini? La reine ngana pona kozala au milieu du village pour na ba vérité. Boyoka na déjà bo sala club na bino. Tenga siko na sala club, tenga na zonga ndi na club na. Mais oyoka na ezali bulu ki ko sala club. Te toyoka na mamba. Na lino mamba okita kotoa na te. Bache komba yo na chobo tri. Satele diaba mati bo sali ba théâtre na bino. So muta kimia mataki ndeni na satele. Boyoka na kike yo za na ceinture mo ki mezate yende fa matate. Ah. Mais comme ça nga na ba komba wana na obunda na mboko nini? Ya kaka fumbe. Te nanda bunda na maluku. Na maluku. Babengi nga komba, na tiki ba komba maluku. Babilamba nga msusu kute etikala, baketchi nange etikala na komba ya zizi. Na kati komba, na yeti na makala pona na bunda kachi. Na yeti na makala na bunda ne kachi. So na eba kike. Na ko bunda te. Soki na eba ikenga Shakira nga na chobo to ko bunda na biso te, soki pe na ba otela nga chobo e ko zala keto bunda na biso te, so na yela kinini. Po kuna na ngam da chaque jour ba opesa nga 200,000. Te la reine. 200,000 na zoena ngelo. Yana expliquer yo. Bo fandega. Et ça la gelo côté. Mais box pe zala nga za boxer. To ngai to na fana ndaku moko na Rosette. Ndongala. To uta ndaku biso mibale. To mati ba peze biso mibale ba peza libanda, to kaboli poa. To komi kuna bana basi to se retrouver biso mibale. Ye mouche mais to bundit. Am su ya gagner ngai. Et ça la nini? La reine Shakira meka un peu comme ça. Ngana ngina expliquer que ngai na chobo to vanda ki to so la lokola bakatier. To babi après ce combat chobo contre Shakira obligatoire to kabwana. Ezate que to vanda ki wana to zaki na liste ya ba dégateur technique to ba ke to bunda biso mibale. Tu vas tout na miyebela que to bunda ngana chobo ngana ko fana chobo sika moko te po ngana que de quelque part na prier, yé pas que quelque part que préparer pour to bunda. La reine Shakira meka un peu ko expliquer biso pourquoi bafani nyonso tout ba déclarer est celui qui va faire nyonso tout au balandara catch congolais soko yebi yango tenga na ngamuta vérité poupoula ba déclarer ba mususu ko batali kombano alongwa hinchi balobi bamona te ebele basepelana ngo soute te ebele ngana yuso ebele basepelana ngo soute soki ebele basepela nango te nde mpe babenga nga te batindela nga bamongo te mpo nga alia libanda naliaka na bafélicitation yo bato ya critique nde babengaka yo bato ya critique babengaka yo mais nga sikoyo bato ya félicité nde babengaka nga kasi il faut luka bato ya critique wana balongwa mpe baya wana ti la reine balobaka toujours eloko moko na bakomba na yo epuis nga mo mpe nayesa bango wi ya solo nga abombaka te nga nanga popula depuis babanda kotala bakomba la reine Shakira non te bamona yo bundana bakatiere wana nyonso ya mibalo bapelaka ya bakombo. Est-ce que la reine Shakira a directeur technique? Technique ebatelaka. Oh, si babatelanga basala bien bon na oboya babatelanga. Oh yo bonzi ngala longwe pa na biso na ye ko bunda kati to komi na mile ya kati bache Shakira contre bakatiere wana te. Bache contre bakacher oyo bazopela ta mususu pop kacher oyo ya muketo ya munene azalaka te balukeli Shakira te ya dadete lobake bakacher oyo ta mususu basali mo bakombo na ba YouTube o bango bayebi mais na bakacher mususu pe na basali bakombo te bango bayebi bango te eza peut-être kacher to bundaki na ye entraîneur ya loboko ndanga betela ngao kuna te loboko na kata ki komba wana pona loboko te na kata non
nakata koma wana pona ba minutage te kokate opolaka to seda bitumba na seda bitumba te minutage ezalaki mabe te opolaka ka te minutage oganye te po na boye kana obunda te boye obunda na ti uno koko ayo yebiti image na YouTube batala nazala ya betanga nazala te bo beta amona beta minutage ezalaki mabe okokana eloko te nazalaka wana soki bakokole eloko te seke akanga ku bakisi no ya bidon ko tsaka zelo akenda nango akotsangwa na tendanda akenda nango nakabela kai okabela kai wapi oh moni mambango tanga banda bota amelana ji ya mabele te akenda nango nakabela kai amona ba mabele ebi poni bino bakachir bwaka so bacho na mutu ko kite fo silika na sa bino nyonso remarque bino tu batu obobo bokoma lo ba leader bino tu ebele bokoma lo ba leader wana soki bacho ka komba na mutu santi ka kobeta yo o santi ke nini il faut silika prévaner natangelo ngana pona ko zalo milieu du village pona lo ba na ngobele c'est vérité na bomba te prévaner na yo pa na yo moko la reine Shakira bacho na loboko kokate osala ku nil okito siliko kanga ku telongi na cho yaka na sala interview koma rouge boya na longo wana na pas sacré fumu na ba komba ya entraîneur national Mbote na Douglas na bike to benga na ko silikate na zo milieu du village na ba komba ya entraîneur Douglas na Matete bachaye mbo bachaye suna kacher nini sacré fumu. Si je me trompe pas, ba chaye na kachere ya ngaba. Kachere mo ya ngaba bo abi na kasuki soki zonga sima de ba bunda pe na si boliti boy. Si boliti abeta ba du 2 coups de tête ba kenzete. Ye si boliti abeti 10 coups de tête. Guerrier. Voilà guerrier. Ba chaye na guerrier ko kite. So alibita tika ka saka nga pola. Ba chaye ni sake kuna. Daro yeso asiliki achabwe. Oh. Nini batrike na tapona ko zalo milieu du village to eli susu tomoni Demon 7 obi Demon 7 j'espère Demon 7 yo kota minene des fois te oh mais ebi mutu te na ndimande Demon 7 obi Demon 7 wapi ba kome bena Angola Demon 7 aza Demon 7 ya club ya ba pati anyata Demon 7 ba nyata ana club ba pati anyata Demon 7 ya mobali apanda kutapa ba pemba matadi mayo na bisoke na ndenge ya solo na yebiye te webi nani te oh menga na yebi Demon 7 moko ya mongo boye asa mutu ya kingabwa ya mongo boye Demon 7 mo boye asa soda wana nga na yebi Demon 7 mo na Angola mo na ngai nani komone kutu nani Demon 7 komone mususu Noela na yebi Noela Demon 7 Noela mukuse na yebi Demon 7 na yebi 007 oyo autaki prison moko azwaki ba problème mo bauta prison ndolo ya azape soda policier yepe na yebi wana na bize oh zo bisanga na yebi te sko yo ngina ndima après lobi minene na kondima mutonga na yebi te OK Demon 7 ba yebi yote ngaku te ba yebi mais ngai Shakira na mona ete na yebi OK Demon 7 la reine Shakira yebi yote OK Demon 7 bache na Bakatia peut bouler qui peut belé RVD et puis RVD j'espère RVD bien très bien oh adam moi na entraîneur Prince d'été Prince dans golo a amasema tonga yeso zo tonga komba si boli système tonga a beta Demon 7 na tonga Demon 7 akiti na préparer combattre ba trikenga so totali bino boaka ka bongo so bache bino na mutu bokoki te bo vimbani so même ata fa okabela mutu transport on peut c'était so tu es pas na la reine Shakira depuis ka ba meka o komba na kuna bachaka yo okokate osiliko vimba no koma rouge na silika na kombate na silika minutage problème bato bandi komba komba nyonso ya kachi tango babeta babande compter point batanga minutage wana te tant bandi ko sala ba prière na ba coin ngana sali prière na ngai pas sali prière ba compter minutage wana te minutage banda ta ba tie break yo yena ye bo simba na ndoto minutage bande ko uta kuna ko ya balongoli 2 minutes reste 8 minutes na matin na ringi na bandi prière reste 5 minutes abweba na bino pe
hein boye ba na bino pe mais to kaka nini elobati micro loba te ça là encore toto kaka micro bande loba tant on dit prière reste 5 minutes bato baza na image wana eza na YouTube batali chacun contre le boko ba mona reste 5 minutes première prise deuxième prise troisième prise première prise comme n'attaquer deuxième prise ya betinga ciseau yo to bunda ka ikelo ka ba minutes na te yo kalibanda poto bunda to yo kalibanda te bon ko bunda pe boye po ngai na linga ko bunda nini na bandi na technique après technique na sali fétiche na bunda ka 5 minutes ya technique 5 minutes ya fétiche Léo la reine obi ba yo ka minutes yo ka te ndenge ni ba na micro yo ka te to matana ko la ring to ma baba sumi we na habite na catch américain to ba bundaka to ba pesa minutage baba yo ka te so to za ba to comme ko to mama bazabulu mato ekanga mto comme basumi we ngoya bo to lo ba ndeni ngoya to benga ndeni bo pia ngambeli to benga ndeni ngoya c'est l'émission normale on a pas réponse ya makambo oyo tunanga yo za sirna oyo za nango c'est que yo faut annoncer batu oyo za nango ko tunanga ite o biso to monaki yangwana kasi on yo o monaki ngande na salaki mutu oyo yo monaki ngande faut na expliquer ça ki nini il faut tunanga la reine Shakira osilika ki na mona mai nanga il faut la reine Shakira osilika ki ntango yo kotunanga nde nakoyebi soki nasilikaki mpo na likambo boye malikambo nga nasilikaki yo ondimi nango te seke oza mile du village te oza naza pour te leboko abetaki nga esili tochange bakestion yo nayebi mosano yango wana nasiliki te me te natoki na nini naomela mai natoka ndeni natoki na nini oyo eza komba te na otoka po la reine Shakira dossier tosa nango ese yo moko okoki koannonsele ba club union surtout ba président to ba club bambote na bino o ba salisaka ba combat po na yebi ke na tango fédération nde ekiparaté mais na yebi yo jamais o tikala okutana na ba quartier roi nguruma po na yebi ke na oyogolo mawa jamais okutana na ba quartier roi ba mbisa mai j'espère que tom suna oyogolo mawa na bunda mbisa mai 3 fois batamo bazana beta mbala moko ya beta mbala moko to sala nyeli moko na lupangu na bango na bunda ne 3 fois bunda ne 3 fois mbisa mai na été lobati alobakati asleka la be mission tu ma lobati oh c'est vrai yak alobaka makama normal te alobaka makama ya mwana na ngai wana mwana na ngai mais o batu babeta baloba ngote to sala nini moko beta mbala moko na gagner mbala moko kasi et pas na bango na lupangu na bango tuna tata bona mama bango tata bona mama wayebi bonde kona wangisanga za na ngola zaki ate wana za na ngola wana na yete mais attends nguluma ndo lobite na nguluma na to bunda te ngala za directeur technique te partout na kenda kana kenda pona ko bunda na bange na nini fona lo bakaka nguluma na ko beta yo banga nguluma na bange pona nyaza katia lokola ngaza la serment hier azwa ngape na zwa na bangele nini to bunda box to judo ngala to bunda catch ya bunda ka catch ngape na bunda ka catch na bangela nini italio na kene comme musala soda na ko banga ko changa chiringa munduki chiringa munduki te ngala to bunda ne catch ya bunda catch ngape na bunda catch parce que lelo bazu ba chindo cha muno na kopa bacho komanda nguluma suka nde non suka na catch it oza siri ke non suka na catch oza siri ke ogani ya prépara ngape na préparaka o répondre na za siri na oganye na obeta obeta ne anguluma yo kasi mulai wana na ringi koma mukuse batamila kuna bunda na bona beta bango bongo ye ndesi batunya mila yo beta pour le boko kokate boka skikasi na kikwiti ya zalaka c'est vrai obeta kasi kikwiti nga kasi lenga na kati satika akoma encadré sino tanga yelo da oy yela nga na eloko te wana za père na ngai aza directeur technique na nga za conseiller na ngai suis mabe eza benga nga na téléphone to soli na yela nga mabeni siko bongo lipasa da oyo zana na calculer lipasa kutu dia na senga komba na ya mbala o mbala na senga komba nga mona no mama mapasa na senga komba ya mbala o mbala nga na bota mapasa ya za mapasa menga na bota nde mapasa na senga mto cheba komonga sala te na kaige mulai na pas à 1m60 il pas à 1m mulai moko tout la talio même ça la raisonner na raisonner des personnes na raisonner sacrifice mutaba na raisonner libola si taba araba koto na bino quelque part de la raisonner ndeko mataba wana yaki libolas la Shakira te mama lopango ya Congo fongola ya Congo ta yango fongola ya tricage ya tricage
village te n'expliquer yo omoni ka yo oza pour bato oyo osala bango beli voilà biso topona kozala au milieu du village mpona tolobaka bosolo tozokende ike oke okendo na kimongo na lingala malembe na suka émission na biso tomikitisa na biso lokola fufu nde bamama balambaka tala nzungu bamama balambelaka fufu mais tala fufu yango ntango bakataka place baliaka yango nani akopesa Mardoché Valère honoré pantate 12 nzamba pambola yo azongiselo vraiment ye ebele place ezangaki yo na mama Nadia et complètement la reine Shakira naoki malema na suka émission na biso nga nalingaka koloba na nga bosolo nalingaka kobomba te non nayoki na ya na bomba la reine Shakira na suka émission nango ebina kendaka na vrai ou faux nayebi ke yo ntango wana nde mafuta emataka me mafuta ezala na se nga za posa mafuta te nga soki nazotomboka nde par rapport ya baquestionnette na ntango otuna question ozozela la réponse posa au milieu du village ntango otuni question nga funa peso réponse yo nde kosala comparaison ya moto oyo ayebisaki yo na ya ngai osali nde babenga au milieu yo nga na pe réponse yo oza kaka pour bato wana oza au milieu du village te oza pour baadversaire na ngai c'est ça la reine Shakira na ya mbala moko na kombano matete na kachir ya Angelou Kanza donc komba kachir ndekimi mais kachir Angelou Kanza obo bunda na e o salaki babiloko na o panzaki ba michopo na yo o bimisaki ba michopo na yo mais batebele mususu basaleli nga commentaire balobi meta un peu kotuna to mona ki chasser mora noir na michopo o Shakira bande ko bimisa chasser à noir nga Shakira mais tant que vous n'avez pas la chocolat babi opesa caméra mu Congo na pe caméra mu Congo et bo ba caméra ba msuba ki boso nanga po caméra za ki moko te ba caméra za ki belé ba mona gitu moko asala ki analyse ba caméra nyoso kasi bakanga photo bakangi photo basala ndeni tango moni chasser a capturer image kak ala atindeli oke ta capture nanga na sala ki yango et puis namoko ngana na mona nyati ngai nanu na ba Angelou Kanza toyoka na raté yo yebi bakoma na bango na kenda raté katier wana so katier na bango na yebi ete bana na banda kati na mona ete na mona kele mukolo wana mais oui c'est pourquoi avant combat na yo babi après ce combat la reine Shakira raconte kingandi kombo kimi ngana fanda ki na ngambo boye na otanga kombo ya akadre moko to ba Mardoché tenga po anini katier wana bou natala bazuye balegisi na suka kuna place elephant ando chali yaka na pasi ando fanda so e komba na suka kuna balegisi kuna ale ngamoko bina tala boy komba bou meli daro za na secrétaire na yo papa Nzoli kwana kutaki mbeli kutute kona yaki na mbeli te mbeli na ngeza kambula iso tala ngozaki mbeli mo ya mukuse bakata kasi zana expliquer yo tuninga te na sisi na question na ngate na sisi na note baye na mbeli papa Nzoli bazu yango pa bakulu na babwaki biso mbeli bapie biso mbeli po toaki na mbeli te po mite papa Nzoli no secrétaire aye na mbeli bapesi tomba fan basali commentaire ngape na zongi sima nde bande ko luka kache wana ba memi ekuna balati chasa batabato nini meke un peu ko expliquer bato uko mususu na ba combattre olinga to matisande yo to sala ngwe pa na yo ndoko pesa commentaire bien par rapport ya ba kache local azana ko matsa local te mukolo mususu na ba combat ya catch il faut ba matisande yo local azana ko matisa yo ba meke ngona nzoto na yo po yo ndo bana ko pesa explication no batuni bango te batuni ndeyo po e pas local na batuna te batuna na local te natala commentaire tanga ba commentaire wan ezate matsa décembre oui décembre oya mama Béatrice nga tunika décembre mama Béatrice matsa décembre mukolo mususu te yo ndenge ozana pona o comprendre catch bien matsa papa talo ezana jour moko boye e senga ke fo yo o matana ring matisa o vivre o zaka na ring po yo nde oyebaka ndenge nini omoni champion abande pe ko tuna ngam tuna lokwa yo mais champion abetama à mort boza ba journaliste botuna na matadi na bakomba moko boye ba tizon ya matadi
ba mata bato banzete ye leki ya Shakira ya mati a filmé ba beta ye coup de tête abungisa na ba biloko tout a se retrouver lobby na tongo tous les quartiers ba kita lokala la likula nzete bandoze la yo local tenga zaki na kinya wa mamelika na matati local nenga zawana azwa ma coup de tête ba quartier abetama et pas ba quartier surtout ni ba detete zone ba beta ye desi basimba journaliste ye abetama yo siko mukoleza ekozaka na komba na ngai il faut na benda yo na matisi yo na sali yo opération siko yo nde bandoleka na mission ya bato mozanga na sana o film aussi mi micro na monaka ozanga te na doche tu na sali yo moni yo ndo kozala sala papa talon te yo ndo kozala bien pour papa talon ko expliquer te pour batuni ete yo ndo ko expliquer parce en tout cas basaki une opération wana en tout cas basalaki nga boye te ngana tambusika ka message ya bato bakomaki na lobeli bango na tuni yo molobeli yo moko témoin oyebisa bango osala yango ndenge nini faut la témoin na yebisa bango na seconde nini ndenge nini ngana zwaki mbeli na sengi mbeli eza na télévision elekaka na YouTube OK bien so bomoni azwaki mbeli azwi mbeli basali et puis azwa papa talon ou bien te yonde fallait aux exemple à ba journaliste nyoso ya Congo moi à partir na yo bato bala l'émission ba yebi ke yonde oza au milieu des villages tambo kata yo personne na quartier logo na yo na longoli yango na ko beta ngota 4 jours ta 5 jours so bunda dando esu ko oya mbo oya Shakira zo bunda ngana ke kuna na omela bofa onanga après combat na na otuna Shakira kombele kana endeni yo faut à l'exemple après combat yo za mtaba fan na yo ba ba ye ba vérité na yo mtoko apprendre ba combat na oya mais comme pas talon mafia to tozo kita malembe na suki émission na biso na rail na lingi MP o éclaircir biso nazaki na club ya Lumus na moni ozalai kuna ya Lumus ya biso na club na yo kimi président Bendos Kimi président Bendos nde laxini. Pour la président Bendos ça na club Temple du Soleil, yende président club Temple du Soleil. Na président Temple du Soleil kuna tanga zaki zaki Puma nga zaki vice président. Ya zaki présidenté. Maître Puma, major Puma mbote na place ozali. Major Puma nde azalaki président nga zaki vice président. Oh, Bendos azali lokote. Oh. Na yebite na yebi azaka tchere nga na yebite ke ye boye to boye wana na yebite nga na yebike na zaki na Temple du Soleil ya entraîneur Charles Choman bambo te belé papa na ngai na yo kaka ba conseil no batoli na yo donc na zaki na Temple du Soleil na minute oyo na zongeli club na nga avant na kende tant na bimi katiere pa maître Kasaninja Luyindula père na nga na ma katiere pa na ye père mi katiere pa na ye maître Kasa Luyindula Kasaninja na tininga epaya na okomandima epa ye moko ya lumusu baserangwa de na mamuna politique toye ko sala okomandima na papa na ngai bambote belé ye moko Zimagola bambote belé na époque ba ya toye ko sala nini na ba Zimagola nga nazali parmi ba cofondateur ya okomandima tangu na ko koma na matete ba transport ko kende na mona ki bien te na ko kende na tout va changer et pas ya papa edingwe moto na ngenge ibo tambola na tambola penza pona ko yeba likambo zo lingo sala il faut tambola nde ko comprendre ngendo ko yeba na yebimba moko yo za kaboye ya za kaboye o za kaboye après pesos ko linyema nini ko tambola et pas papa edingwe moto na ngenge tant to tima mbaba voyage papa edingwe angangi suma mbaba komba ya kachite na ko papa edingwe papa bedingwe pe balongwa ate wana za eza base c'est équipe nationale soko ebo bunda bien azuyo soko ebo bunda te also yazo akaba meilleur OK bonne satellite diabe kuna agenda ni abunda bien so bunda bien un jour ba benda bato ba bunda bien bato ba bunda surtout quand tuni lisolo tout va changer edingwe azoka ba meilleur bo vipera bunda bien mais yo omonaka bundaka bien ngana otuna bino ba fanatique biso to bundaka bino ba fan bino be boyeba nde bunda bino nde boyebi nini oyo biso to salaka bino nde comprendre bino nde boyebi ke nini oyo to salaka ngate au milieu du village c'est bon tant na longwe wana nde na yaki ko
Toi qui kofongola temple du soleil. To fongola qui soleil du Congo. Nana. To fongola soleil du Congo na ba katière. Ba katière ni tango. Toi qui na soleil du Congo. Na temps ba kombo sima na c'est na explication ekimanga. To fongola soleil du Congo. Tant entraîneur Charles Showman aye. Azui club à main. Club komi ya yé na maboko na yé. Komi temple. Pour ba activité tout ya yé président ya entraîneur Charles Showman et ça toujours ba temple. La temple. Aeko ça la temple du soleil. Soleil du Congo et Longwe. Tolongo le soleil et ça le temple du soleil. OK. Nazaki vice-président na kata temple du soleil. Na minute moi kokoso ma bolembu mukie na tala kinga moko na travailler pe kuna trop na zonga ki na minute la reine Shakira azana maboko ya papa na ye. Mais on dit ma batute. Yemoko ya lumusu lingoma. Na okomanda. Yo dit ma batute. Mutu penza arrive na sentir uta poto. Qu'est-ce entraîneur Charolin. Mais oui, aye bi ke nazara okomanda. Olongwe pe na club na ye. Aye aye ki na ngwa taki. O e bongo soki Miss Mata zwaki. Si Miss Mata gagna ki ceinture. Kasi basale de balle pona yo mwana bango zo ceinture. Bako sala balle ngana zo ceinture. Balle de se de magi yo mwana bango zo ringi. O bango de ba pesa nga Fox. Balle de se bango nde ba pesa nga Fox. La reine balle se beta. Tena tuni kasi bango de ba pesa nga Fox. Moto zonga su monotomité. Balle se beta magi. Tango yebi ke balle beta magi, il fallait pas lo balanga, il fallait le kana miso sala ngo. Po soki olobi balle beta magi ngana bundaki na vimba. Na bundaki na Shaolente. Na bundaki na Zenate. Na bundaki na Misi. Ngana bundaki na vimba. Ya ozi olongwe club. Esani. Olongwe club ba Shaolin. Esala nini? Muto anze ko pesa penza confiance. Esala nini? Atolongwe sana elote. Oh. Ozoximité mabato. Na ya nani? Ebi ozoximité mabato. Neti ya nani? Le roi neti ya lumusa lobi. Oui. Ya lumusa a écolonie. Ya lumusa. Ah. Taka sombinga cher. A écolonie. A sengi transfert ya cher. Ta transfert oh ya sengi tina poto pa yemoko. Shaolin. Mais oui. Shaolin na Shaolin mo. Oh. A sali transfert. Combien? Yobi mbonga pesi. A pesi combien? Oh to le ba koma mbonga. Mbonga mutaziongo Shaolin. To yo to ndenge nini ngana ozwa ndenge nini mbonga nazaki na kati ya club ya Shaolin Showman Shaolin mutaziongo mais basi les transferts nanga batindela Shaolin mutatindi andimi ke nazala te nazana na okomandima azongisinga na kati ya club nanga ye moranzimi oh mais andima te koma songa kukozo parti nanga ifana na Shaolin ifana nda Shaolin au tapota ya kalate au ya te tika mamusozo oh azo ya tikomba na ka ikomba December abundati ba ya bunde sute ba corona compliqué makam entraîneur Shaolin mbote na place ozali na ibike otindela ka fumbe nanga ya eloko andele kanaki la reine Shakira motuna nanga ya suka na boito kende pona yo komaka na rouge osilika na te nanga na posa osilika lelo te ba fan de na kanda te de non osilika te nanga na kanda te yo nga ba vérité te la reine Shakira baninga nyonso tout bazo ba senti ba combat défi balobi ezali et puis ya ofele entraîneur Prince alobaki yango ouais mais yo ti siko sentir no kaka o chang kaka papa na biso chaleur mbote na motema la reine Shakira ozo chang kaka na ndaku baba ma bokilo ba papa bokilo mobali na biso papa chaleur sentir ya la reine Shakira ezali ya champion du Congo féminine na bandeli lisusu lelo mbala ya suka nazali champion du Congo oyo mama lopango ya Congo roi siboleti na te yazali de Kinshasa d'ailleurs les siboleti nga nazali du Congo nazalaka champion du Congo yo ande mona edingo bon edingo aza du Congo et puis aza ambassadeur po azwa chance bima libana mboka aela biso deuxième ceinture babenga ya ba dimanche wana. OK, alekinga na wana mais na niveau ya ceinture. Asa de Kinshasa, asa di Congo te. Asa kache. Ngana tunika kaje. Si boliti na kilu mais ba respect belé lu na ndenga famille asa oncle nanga ba respect belé. Kocha soko bi kocha na niveau area bandi sport. Ngana bandaka sport te na si boliti. Na niveau ceinture ngana za di Congo, na za champion di Congo. Congo si boliti. Asa de Kinshasa. De Kinshasa na di Congo ni eleki.
Parce que selon yo pas sportif. Nga na ebelo côté, nga zo milieu nazo tuna oyebisa biso to yeba. Mais nga na bino déjà nga na champion du Congo. Parce que de Kinshasa na du Congo ni ezali. Selon yo, soko. Selon nga te nga na ebelo côté. Nga sina pesi réponse, nazali du Congo ya za de Kinshasa. Donc du Congo na de Kinshasa ni ezali ko les as. Wana ba fan nde ba komana c'est tant ba ko comprendre, tant si yo comprendre ba fanatique ba Hollanda ba ko expliquer biso. Oba noko kanelo. Te wana noko nanga. Oba noko kanelo. Wa akanela ngate. Alinga makasi. Abika mwana na ye wasala ka fierté ya Congo oyo na catch féminine était champion du Congo. Wa beta katolo. Et ça la reine Shakira, champion du Congo, moi ça 3 makiki Katalea. Moi ça 3 makiki. Katalea. Président na ya club, ya Lumous azo manquer noko na respect. Oh. Wana makam na bango bato akalat. Ba baba mbongo akalanga na mbongo sika. Bo makam na bango ba sentina bona bakikala na bango ngana zalaka. Etaliote. Donc bango bazo sala bakikachi baba bakikala na bango ngana bandi sport. Ngana na bandi sport te. Bango makam na bango bakikala ngana kokota na ranking mo boete. Ya lokolo bali mobali to o bali mwasi moko boye na tanga zalaka mwana mukia bundana camarade na ye bakama binemi moko boye pe mobalo ye o bali mwasi le kangi o kotipe na binemi wana. Et dans le sens. Parce que la reine Shakira m'a un peu expliqué biso. Ceinture il y a du Congo, ceinture il y a de Kinshasa, ceinture il y a ba championnat il y a ba tante. Ceinture il y a ba lobi mutu ada champion ya tante. Yeba yango ada champion, nyeti babi champion Moamba. Ada champion ya Matete, ada champion Limete, ada champion ya Ngaba, ada champion ya Lemba, ada champion ya Kisensu, babenga nini Rifula. Ada champion, Rifula kuteza na Rifula. Ada champion ya kuna. Na Chango a champion te. OK, na Chango azongi liki. Na Lukunga ada champion te. Liki. Vous comprendre? Na Funa ada champion te. C'est quoi, vous avez champion de Kinshasa? Champion de Kinshasa. Na Kinshasa, tu as combien de nini? Tu as combien de communes? Communes, 24 communes. Azali champion, il y a 24 communes, il y a ville à Kinshasa. Tous les coins, il y a ville à Kinshasa. Champion de Kinshasa, c'est champion à Bango. Ok. Bon, c'est comme vous avez du Congo. Champion du Congo, Azali champion. Oyo, tu as combien de provinces? Tu en as 26, c'est comment 27 hein? Si je me trompe, on dirait comment 27. Champion du Congo, Adali champion. Il y a 27 provinces. Donc, tout ça, il y a RDC mobile. C'est Congo. C'est champion du Congo. Il y a compliqué na RDC. Champion du Congo. Congo, Ezali 24 provinces. Et ça, le quoi de Kinshasa, Tozali na. Toza na Sibolite, toza na Giga. Bazami balé à ba classe. La champion de Kinshasa. Sibolite pas champion de Kinshasa. Bazami balé. Il y a ba technicien na ya ba nini ndenge bachaki na structure. Zela na Lubumbashi tozali na nani? Jibiki. Jibiki yake kota ba féticheur. Bango bazana ba Sibolite. Jibiki alungu kota ba technicien. Na bazana ngamba ba technicien. Oh mususu wana ta sikisa noir nani? Mususu wana ndaza champion ya ba technicien. Animal babiki na bagiga. On comprendre. Toyé. On a pas du abimi champion na zape nani mambo nani ba mambo ba komo mabongo. Après en secrétaire. Azape quand technicien. Il y a champion ya na Katanga. Soki toyé na Bandundu totie Mulele. Mulele ndaza champion na Bandundu. Na fétiche na technique kombo ekimingai. Ba Congo. On comprend na ba Congo pour le moment tatampoa ya kaka. Tatampoa ndata champion ya Congo central. Si tu bito kita na Nord Kivu, toza na Bikemp. Bikemp aza champion. Bikemp aza champion ya Nord Kivu. Ngaza di Congo mais fona ba masozo de kana mboka nanga. Mais fona yeba kati na yeba intel. Si to gena mbuji mai to moni chuma ku mai et nani Chuchu Sida aza champion kota fétiche. Où éléphant? Éléphant Azali a gagné Kinde Dingwe. Il y a un champion. Il a gagné Kinde Dingwe. Il est champion du Congo. Il a qui peut combat défité. Il a qui combat Babundi. Il a battu Shakira contre exemple Nieti. Miss Marti. Miss Marti a gagné Shakira. Ce qu'ils ont dit, ils ont un championnat. A vu sentir. A gagné de Shakira. Bon, éléphant est champion. Il est champion. Il est champion Barasta. On a président Barassa dans Bouchiba.
Ata président Barasa tous les races au monde à Baluba, il y a champion. Champion là baro. Pe Azali président. Ya Barasta. Soko tchata bulu kutukuna et ba yebisi ke mutu moko na tchera sa kangi akati osuki. Il faut dans mikanda autorisation biloko nyonso mais oui. Alors président na catch a année la ceinture té. Na mona na ceinture n'était ba ba champion. Tenga na otuna bi. Ça c'est un du Congo ndenge nazo tambusa nini drone nanga ya ki champion nazo pesa yo ba champion oyo to yebi pour le moment ba champion. Et on appelle la tourni et les phases à champion T. Aza champion T. Ya zali président ya Barasta. Na za champion T. Aza champion T ya za na mbongo bela za na mbongo. Na za champion T. Na lobby champion ya kuna zali chuchu sida. Bongo et les phases à nani. Ah papa na lobby dia mingi. Bato balandi ba comprendre. Yo nde boliaka bo fula. Ana mbongo ebeleza nani. Il est millionnaire, aza diamantifère. Ana ba mbongo na ye, azana ba mbongo na ye, azali président ya ba Rastaman. Ye nde soki ba ki omona moko na chelox bakangie ba ene pane faza na ba mikana po na mbujime zalo kwa kitasa te. Des autres na des autres. Bango kuna ba na ordre. Soza quartier oza quartier. Au Tchèba Lox, il faut pas l'endre la rasta. Il faut dans la mikanda Lox, il faut dans la naba kamna numéro 1 na mbujimai na mama Lox ba la rasta banini. Et ça papa na biso éléphant. Mais na compte ya kachi na ebité sentir neza sentir ni po ba ba katia kala. Baba mbonga kala. Bon na ebité na kimbonga kala na bango zalaka nani na ebité. À part nani oyo, wa ucho kufa nani balobi éléphant te, wa koka kombi kwa éléphant nani. Posolo aka. Aka te, posolo aka te. Nani? Apeka ba comme le quoi ka éléphant. Azar pe ba lox milai. Et voilà la reine. Toujours quatre émissions na biso. Toki la reine a levé les phases années champion te. Biso to prona cause le milieu du village. Tenga na yebite na kala na yebina ngate soit daki champion to champion te. Na ba championnat zo buna biso to ba mbongo sika to ba championnat o biso to moni. Ngako beta ba championnat nga na zalaka tete. OK. La reine pesa bombote na ba fanya na onyo soto ba soute na reine. Fanya liboso na no na pesa pa ye moko ya moto Fabrice Massasu. Ya moto mwana ya mama Nelipe papa Massasu fidèle zet. Waza soda na niveau ya bamboka na biso donc mopali na tata Shakir na pesi bambote belé na zonki su bambote na ngali susu mopandi ya Angola et pas ye moko Ux ba force donc bambote belé Ux ba force bisiko za vraiment na peso bambote na lela outro donc musala malamu na zo sepela ba technique pour ce sera zo bunda tindelanga ba image na ba technique be mikolo na zo force ba Ux ba force zo tindelanga ba technique donc en tout cas bambote belé na pesi bambote ya ngai moko na kati ya temple ya ngai moko oyo baza na kati ya formation bokulaka papa njoli donc la ma secrétaire privé secrétaire oyo ya mbaka bato va bokuta na na ya tuni boluka nani to luka Shakira donc ye moko bokulaka bambote be na presse pense qui dit là oyo bengam na kombo ya spiritu qui dit là donc na pesi ye bambote ebele donc mettre vidéo kombo na ya sika wana na pesi bambote ebele na zongi bambote pa ya mwana nanga la phénomène de Dieu la phénomène de Dieu beba yaya na pesi mbote disusu epai ya mwana nanga ya motema bébé Toussaint ekili olela na zangisi bambote nanga ite epai ya Bertin Wembo na pesi bambote nanga epai ya Yemoko Sephora qui dit là Prince qui dit là Rebecca qui dit là Rose qui dit là Rebecca et Claudine qui dit là Jojo qui dit là na pesi Jeanne Chungu pina bébé nanga moko ya trouble mental et donc moto bouger na pesi bambote belé donc na bosanité bébé nanga Kairos bambote belé bébé nanga mkie penza Kairos bambote belé et longo na bébé nanga mususu na bane belé na pesi fondation nanga e atosha mobimba po baza pende belé e atosha mobimba na pesi ba nanga ya fondation la reine Shakira e atosha bambote ebele papa nanga e ya ba Jacques na Kinkole bambote belé petit frère propre koko ping pong bambote belé champion local maboko ya Nzambe bambote belé na pesi Diekone e ya bambote belé pe na pesi ya nanga Magi bambote belé
Que ton âme repose à peine, après ça, quand Kambote tina se amabele ya nanga Suzimbi olela, bambote bele ya nanga Njashi na Lubumbashi, bambote bele ya mbana bandondo bambote bele, na pesi famille nanga imobimbe ya Mbappé, famille Onyangunga, na pesi Claudine Nishungu, bambote Mimi Shungu, bambote ya Papi Poudiema na kati ya Londres, na kati ya miki ya poto bambote bele ya nanga Amina ya Mami Wechi bambote bele musala malamu merci na tindaka pona leki na la Reine Shakira na mona kango ya Eric Tola bambote ya Eric Tola en tout cas otikalaka yo moko tonton Vani loko matengulu bambote pe merci na nyonso zo sala pour la Reine Shakira en tout cas na pesi club nanga au commandement mobimba ba club tout bana kati ya au commandement en tout cas bambote ebele tous les clubs ya ville Kinshasa na pesi bino so bambote bakati nyonso ya ville Kinshasa na pesi bino bambote président na ngai ex-président na ngai Puma Noir Major Puma en tout cas bambote bele tara na lela otro bambote yemoko Shaolin Showman encadré international donc mutazo sala ke Afrique na kati ya libanda ya mboka bazo pe mutu mwindu na valeur loposo mwindu ba pese valeur bambote donc ba télévision na bengisi bino na les 24, les 25, les 26, tout ça va combattre au commandement. Mais les 25, nous va combattre dans le club Temple des entraîneurs Charolais, dans Bunda, dans Ngiringiri, dans Veni, donc on a bossé dans Veni, mais dans Ngiringiri, dans Chaka Goya, à quoi Bunda. En plus, club au commandement, dans combat, à Veni Manzenge, les frigos, les 18, Mututu, or, vous en attend, à Yakota là, dans Chaka Bunda. Donc, Bakota, dans Chaka Bunda, en tout cas, on a fait si Bambote et Belé na batu nyonso super nguluma yemogolo kamba sibolite Angelo Kanza Missy Martize na la guerrieuse na pesi Sata les diables na pesi vimba na kati Libolas donc bakatier o na pena tanga bakatier na pesi bakatier nyonso mbote pende bambote mwana na et voilà tokomina princesse Jésus tokomina suka ye mission na biso la Reine Shakira TVza Radio T na pesi mbote koto ya honoré pantate 12 dollars eloko pamba mon boss Abeda Chou mon apenga mboyo mbote na place aux ali mignon garçon Serge Agéré papa Nicolas Mikumi na Londres mbote na place aux ali papa Monique Liverpool mbote na place aux ali ya pedi ngoma le kutimie mukoloko ya moteme mama Nadia baboya basambwa la Reine Shakira azali malgré toi betio na ignorance Abeda chouchou mbote na bezozali papa Vicky Machiro Andy Bola papa Rola Kitoko papa Maurice mbote na place ozali kuku nyungu de Kimbateke mbote na place papa Eric Tola de Belgique mbote na place ozali chaleur à moto mbote na place ozali ya moto mbote na place ozali la Reine Shakira vrai ou faux que olongwe temple du soleil pour na conséquence ya makambo nyonso elekanaki vrai ngate ye la Reine Shakira vrai ou faux que de polongwa club wana koma libre koma l'aise comme à l'aise ndenge ni na beta ma toujours na ring est-ce que kacha to longwe na club ke na club ko beta ma peka ya te ko club nyonso ya ndenge moko nyonso la Reine Shakira vrai ou faux ceinture ezalaka kaple muta salaka to zwango na bo capacité na yo moko na makasi na yo moko nde salaki ozwa ceinture oyo na comprendre question te vrai ou faux que ceinture oyo ozwakango na bo capacité na yo moko ezalaka kaple te muta lengelaki yo po ozwa ceinture atako tumaya omela sombela nenga te nazwaka na makasi na nga moko kapela sombela ata mai ya 500 fois ke ndenge ozwi ceinture ima yango omela asombela nenga te na oloba ngo naza media na sombela mai te staff technique nyonso evandaki na basombela nga mai te nga na mataki na bundi na avimba na kati na beta nda vimba vrai ou faux que yo na kapela bosololaka te komo tali en tout cas namona ekala na pe na problème na été na soi na pe na été na discuter na été na ebité soki yenda za na problème na nga za problème na été binemi mo ya misika la Reine Shakira vrai ou faux na kati congolais balengelaka yo
Mais naza fleur. Naza fleur ya kati congolaise. Mais faut balengela. Et voilà, terminé sur l'émission Nabiso, yango moni abundaka na bakatier bazana kombote balengela ga epona si. Oh mais kasi babeta katier bazana kombote soka bundina Shakira pa eba. Katier nyo sabunda Shakira ba chake ka ba eba ka e. Bye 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 bye.